Allô. Batata ba mama bandeko na pesi bato nyonso mbote ba kolanda direct ya lelo ngai komona nga Clarissa Kwala. Abibanata. Na direct oyo ya lelo ezali pona koyebisa. Topesa na ba mbote kuna na Congo Mavula, Congo Brazzaville, Ngele, Mfua, na Angola, na RDC. Boyebi déjà makambo na koloba. Parce que ba vampire likita ba vampire koti mobulu. Tozolo bela diaspora peppers. Tozolo bela tozo pesa bino balosako, tozo pesa bino ba information bino kuna bana be ya kuna. Awa na kati ba diaspora banda na Toronto kuna na moto ba bengi Bernard Pongi. Bernard Pongi mateli les yeux. Edim Kayi mateli les yeux. Mateli misongba. Gervais Birangi mateli misongba. Omoni siko makambo yo Roland Levin ito asale libino. Apesi bino mbata mokolo. Lokola Isidora ya tonga pesa ki bino mbata mokolo. Bako pesa bino mbata mikolo mbalaboni. Isidora ya tonga apesi bino mbata. Alobe alebo lukanga mabonza kuna nga nazana besoin mabonza. Bino ba esclave na yebo luki mabonza bo pesi na Isidora ya tonga. Etango bino opesi mbongo na Isidora ya tonga babandi kolela. Oh no, Isidora ya tonga ansenga biso mabonza me ifale nani bonza na kati ya discernement. Yo Bernard Pongi, yo moto ya kaka na kati ya internet. Awa nazo lobala mwasi ya Bernard Pongi. E yo mwasi ya Bernard Pongi oye baka ko mobile na yo Bernard Pongi. Ayaka kana kati ya internet. Pona ko luka basi oba yo finga Clarissa Kwala. E mwasi ya liboso oya zwani Olga Musutu, Olga Misutu, Olga Chemin, ye wana ya zwaye. Pona ya ko finga Clarissa Kwala. Akeli sou se pa mwasi movili. Pona mwasi movili ona finga Clarissa Kwala. Et lelo bazui mbata siko ya Roland Levin tout. Apesi bango vrai mbata. Lokola ndenge Isidora ya tonga apesi ki bango vrai mbata. Ale baz me bino ko zoba mbata mbalaboni. Bino bako senga kama bonza mbalaboni na basi. Eza lokola BKM Bensa Bilal. Bazo luka ba mpuku na bango na kati ya internet. E basi ba aveugle wana makumi ko kenda ko like. Bino basi ba aveugle oyo bino bo bimba ndoki. Bino oyo bopesa ba cotisation na Bernard Pongi. Bino oyo bopesa ba cotisation na Edim Kayi. Bino oyo bopesa ba cotisation na Gervais Birangi. Bobimi pe bandoki. Parce que pour ni bobimi bandoki. Bobimi bandoki parce que ezali na moto moko ba bengi Aristide Mobebisi. Moto ami bale ba bengi Regis Mvumina. Ba kenda kuna na radio oyo ya Chicago. Oyo ya Jean Lewis. Ba kenda ko loba ke Roland Levin ni to azana vrai le kuta. Aza vrai escroc asala ka fond de commerce. Yo Bernard Pongi au sala émission pour ko loba te eza le kuta. Parce que ozala ki na but na yo na kati ya mutu pona yo attirer Roland Levin tout na kati ya makambo na yo. Yo loba ki ke makambo oya Aristide Mobebisi azo loba na Regis Mvumina bazo loba eza lokuta yo loba ki bongo. Parce que ozali na stratégie na yo ya manipulation, ya sorcellerie, ya ki perversion na yo. Yo maintenant le bité eza lokuta makambo oyo Regis Mvumina azo loba eza lokuta makambo oyo Aristide Mobebisi azo loba eza lokuta. Lelo bosuki wapi? Bosuki wapi na Bernard Pongi? Bosuki wapi na Isidora ya tonga? Yo Bernard Pongi osuki wapi na Isidora ya tonga? Osuki wapi siko na Roland Levin tout?
parce que yo moto lancé que toujours rappelle que esclave na yo ba repesa mabonza et bino esclave oyo ya Bernard Pongi bino basi yo esclave oyo bino bato bolanda bango bino bato boya ko like ke bino moto boya ko appuyer ke bino pe bandoki bino pe boza bandoki ezali sangana bino bandoki moto bibisi ko na polele na poisa ezali kaka Roland Levin tu moto bibina polele te ezali lisanga ya bandoki bobimi na polele bobimi na poisa donc na sime ya Roland ni tu oya bimela ka bato motakala ezali Jim Kayi na kati kuna ezali na Birangi na kati kuna ezali na Bernard Pongi na sima kuna omoni ndenge bino bozo bimisa Roland Levin ni tu na polele elakisi pe que bino bozali na kati ya sorcellerie wana bino bozali na kati ya manipulation wana puisque na banda ko ganga déjà depuis kala na lobaki que mais comment se fait-il que ye Roland Levin ni tu na l'équipe bakena ko yiba ba passeport à bateau bakena ko luka ka ba slip à bateau na kati ya hotel na ngagaki elakisa ki na lobaki basaba pervers na lobaki yango déjà na liba yiba ka slip à moto te ba yiba ka brosse à dents à moto te ba yiba ka passeport ya moto te mais bino ko mona ndenge nini Roland Levin ni tu azo lakisa passeport ya moto azo lakisa ba slip ya bateau elakisa ki déjà bon doki na ye e bino ba appuyer kango e Jim Kayi bino ba appuyer kango Gervais Birangi bino ba appuyer kango et puis Bernard Pongi bino ba appuyer kango et bino nyoso tu basi bino boke basi o bino boke na ko like ke bino nyoso bo bino bandoki nomoni ni sangana bino bandoki bino moko bo bimisi moto na bino na polele eli ko le ba ke bino moko bo bimi li bondoki na bino sorcellerie na bino bimi na polele bimi na poisa boyoki ndenge bozali wana bosuki et nazo belle la siko e pa ya famille ya Jim Kayi biso na bino toza famille te famille ya Jim Kayi mama ya Jim Kayi na tata ya Jim Kayi Clarisse Akwala azali famille na bino te boyoki tata ya Birangi Gervais Birangi yo Bernard Pongi biso na bino toza famille te e bino bozo ya ko yiba ba photo nanga bozo ya ko yiba ba video nanga pona bozo la montage na chaîne na bino lokuta 1000 collines et le bo suki wapi yo Jim Kayi suki wapi o banda na kozala pasteur o suki ki pasteur na yo o suki na ki pasteur na yo o baluso komi atalaku alors o suki siko na nini na likundu na bondoki e yo moko bimisi yango yo moko bimisi bondoki na yo o lobi que ngai chaîne nanga oyo na koki ko kena ko teksa ngo na PCT shame on you soni na yo bimi na polele bondoki na yo bimi na polele yo Jim Kayi yo komo olobi nini ko soki yo lingi ko teksa ngo wapi o ko teksa ngo isusu na PCT pa ba mboshi ya solo penza ba lâche yo Jim Kayi yo bimi na polele bimi na poisa yo moko lobi yango olobi ko yo soki yo lingi o kena ko teksa ngo na PCT mais pona nini yo lobi te que soki ngama na lingi na kene ko teksa ngo e pa ba Congo pona nini yo kolanda kaka na PCT il fallait le bako soki ngana na lingi na kene ko teksa ngo pa ba Congo il fallait le bandingo wala ok na PCT te kuna za ba mboshi kuna za ba sasa kuna za bato ba bomba bato et lelo siko bosani parce que okomina shame on you bondoki na yo bondoki ya Jim Kayi bimi na polele bimi na poisa moto ya ko dénigrer Alema Banku et Jim Kayi azo dénigrer Alema Banku moto akoma ka ba livre mokili mo bimetanga ba livre Alema Banku ye Jim Kayi azo dénigrer Alema Banku et lelo siko bo fingi ba mboshi et yo lisusu Jim Kayi le ba ko soki chaîne na nganga na lingi na ko teksa ngo na PCT yo e bata PCT pe ba ko somba chaîne na yo bata PCT ba ko somba chaîne na yo yo Jim Kayi yo fini bamboshi
lelo lisusu yo komo loba que ngaso na lingi chaîne na ngana ko texte ngona PCT ya solo penza. Donc bata PCT ba luki moto azala chaîne azali tele kata mboka mobimba bango ko sa chaîne na bango te bango ko luka nde ko so ba chaîne oya yo Edim Kayi o moni nde ko bimina polele bimina posa o mi bimisi yo moko na polele na posa kaka ndenge yo bimisi Roland Levin tu na polele na posa yo moko pe mi bimisi na polele na posa na monoko na yo moko lobi ke yo soko lingi ko texte chaîne na yo na PCT shame on you. Première dame azali na première dame azali Movili boyoki première dame azali Momboshi te première dame azali Movili abala nani abala Momboshi mais botala ndenge nini bino ozo sokola na Momboshi bobo salaki ko première dame azali Movili abala ki Momboshi bobo salaki yango elelo yo bosani ko bino ko finga Momboshi elelo lisusu yo tele masoko le bako chaîne na yo wana Edim Kayi wana yo ko kenda ko texte ngo soki yo lingi et pas PCT bon PCT kenda ko so manani chaîne no biso te mona PCT akenda ko so ma chaîne na yo biso to mona et pas bino bo so sokoli Momboshi et pas bino so fingi Momboshi PCT kenda ko so ma chaîne wana bondoki na bino so PCT ko e ko so ma chaîne wana bondoki na bino e moni sami c'est que bino ko sala toujours na PCT c'est que bino ko sala ba complice na PCT c'est ça et yo moko bimisi ango yo Edim Kayi yo moko bimisi ango ba lâche bino ça vrai ba lâche bakongo bake wapi bakongo baza bake wapi oh yo ko texte chaîne na wana bakongo te pas no texte chaîne na bakongo te okomo landa juste PCT zali so dans le nord te obino fina atango miti pourquoi PCT zali so dans le nord te yo komo ke no texte chaîne na yo pas PCT bato bazanga soni bato bazanga dignité bino bazanga soni ok bozanga vrai soni bino bozanga vrai soni. Ofingi para ofingi tango midi poko ofinga para okuta nana para na poko changer maloba shame on you moto azanga dignité ozanga dignité yo ozala kata quête ya reconnaissance ozala kata quête ya reconnaissance yo esiko otuli na chaîne na yo wana esiko bino boko senga kama bonza combien de fois Isidore ye tonga ye a infiltré bino a bendi bino bongo Isidore ya tonga aya Isidore ya tonga o azali o tata na ye ba lia mariengwabi mona banzimba ontena banzimba bino molobi que yo Bernard Pongi o yo lobi que o bomoni Isidore ya tonga azali un grand intellectuel a bendi bino bongo boni yo Bernard Pongi fokola mbanga na oloba ba bendi bino mbongo boni yo moto ke le rodwa luka basi na kata internet pona ba finga basi mususu lokola moto a radio forum o ba bengi nani Masengo tiase Maurice Masengo ba lâche bino oza ba lâche depuis ba buma wa mama na bino ba Congo yo ya ba vampire yo boza ba lâche et to kotanga bino toujours na ba Congo boyoki tokotanga bino toujours na makombo yo Edim Kayi yo Bernard Pongi bandoki ba feman bato ba yepa ko sucer ba mbongo ya bato na kati internet après sikoyo boy Aristide mo baby sina Régis Mvumina ba ye bazo loba ko Roland Levin to azali vrai escroc c'est la fond de commerce bino mo wanga nyango maintenant le lo bino mo to ko mo bimisa sikoyo Roland Levin tout sikoyo na polele na poisson pas le loba ko ya le bino 1800 so que 1800 euros
ya solo penza bino moko bobimi na polele na mpwasa bondoki na bino groupe na bino nyonso tu bobimi na polele na mpwasa ezala Roland Levini tu ezala yo Edi Minkayi ezala Gervais Birangi ezala Bernard Pangi boza bandoki esiko bosuki sikoyo bosuki mokili mobimba tu emoni bino kindoki na bino tu mokili mobimba emoni kindoki na bino na yo Edi Minkayi olobi ke yo soko olingi okenda kotekisa chaîne na yo na PCT ya solo penza moto ajanga dignité kaka ndenge wana yo yakaki 1 2 pas Clarisse Akwala onga na kofongola ba YouTube na yo kofongola ba YouTube na yo saka na YouTube yo Edi Minkayi yo saka na YouTube ya kofongola ba YouTube nanga ba soifé ya mbongo bozala kati ya quête ya reconnaissance babi suivra baba milanda et bosuki bato bazanga soni bozanga soni bozanga pe la dignité te osonga na lingi nakenda kotekisa chaîne na nga na PCT yo kenda kotekisa chaîne na yo na PCT otiki ba Congo pona kotekisa chaîne na yo pa ba Congo te okenda kotekisa nga na PCT tambola na mokili omona bato bandoki tambola na mokili omona bato bayebe eloko nini te bango balingi tambola na mokili bosimbi drapeau ya vert jaune rouge tongo midi pokwa bolati drapeau ya vert jaune rouge mwasi ya suki mitani wana babengi Olga misutu chemin ako lata drapeau ya vert jaune rouge yo Bernard Pongi osali manifeste na yo ezana drapeau ya vert jaune rouge elelo bosuki wapi lelo bosuki wapi na Jean Lewis yo Edi Minkayi osuki wapi na Jean Lewis association bandoki association ba vampire association ba escroc association bato babendaka bato mbongo bosuki ba cyber vampire toxique ebomi bilisi bino moko na mpwasa yo Edi Minkayi omi bilisi yo moko na mpwasa okomi kolela 1800 euros bato bakende osala sud du Congo na 1800 euros andoki lokola Isidora ya tonga intellectuel azali 1600 euros bato basalaka ba anniversaire na mabonza balobana bino ko Facebook basalaka ngo pona bako sengaka mabonza tongo midi pokwa ko sengaka bato ba mabonza après lelo siko botele mako soki yo lingi okono tekisa chaîne na yo na PCT parce que PCT azangi ba chaîne bosali Clarisse Akwala likita ya lokuta elelo bosuki wapi siko makambe komi buro miso siko matelingba 1800 euros ke bobandi kolela 1800 euros bobandi kolela 1800 euros bozwi yango monene bozwi mbata monene bandoki